Amen. Amen, amen. Il faut qu'on ait l'eau, tout ça, on a les sous. On a le longo pour Kabola lilo bananzam. Amen, amen. Batango lokolo yo. Na Bible est comme qui était. Batangi pe l'église. Azo pe ça pe ba yeko liko sambe. Amen. Mais c'est le moyen tikala ki bango pona ko sambe les ali ko kutana na banda ko lolengi tozo kutana ba. Amen, amen. Wa pe pa yi. Tozo na kati ndako na biso. Tozali na kati libota na biso. Tozo Kabola lipa na biso ya moko. Amen, amen. Oya biso bile ya solo nde yango. Amen. Biso lobaki ete moto akobikela kaka na lipa te. Kasa kobikela nde na maloba nyonso ezo moto monoko na nzambe. Amen. Amen, amen. Na tango lokolo yo baoyo bapesaka bato lipa ya mokili. Pona kolekisa bato ete bazo dépendre na bango, bapimeli bango lipa ya molimo. Amen, amen. Mais biso tozali jara bato atopimeli biso fufu na yo, atopimeli biso soso na yo, ebe tikela biso makomi na nzambo. Amen. Amen, amen. Amen. Parce que na kati nango ba vitamine ezali ebele pona kobatela motema na biso. Amen. Amen. Na tango na pasi tozana makomi. Na tango na bisengo tozana makomi. Na tango maladi tozana makomi. Quel que soit temps, ata soko liwa eye toza kaka na makomi oyo pote ba kosunga biso ko kende liboso na elongi na nzambe. Amen. Amen, amen. Amen. Kati na mokili oyo mokili moto asala ngo ezali nzambe. Moto asala téléphone, asala appareil n'importe lequel, asala pena mode d'emploi nango. Nzambo asala mokili aza pena mode d'emploi ya mokili. Amen. Amen, amen. Amen. Asengi bao bazana mokili babika na lolenge na ye. Mais batonde bazobika na lolenge na bango moko. Amen, amen. Amen. Lelo tolingi komona eloko moko moke toko Kabola mbango. Lité atoni to lebeleza nini? Il prend soin et vous. Amen. Amen, amen. Amen. Jésus-Christ azoza soin na biso et bongo bino. Amen, amen. Amen. L'homme ne vit pas seulement des pains. Motamo qu'il y ait soin, azoka kaka na kopesa lipa. Et mbala mosusu pa koko za la motema mabe, akoko pimelo na lipa yango. Amen, amen. Mais Jésus-Christ prend soin. Et vous? Amen, amen. Amen. Bino bozo sale la batuni. Po Yesu azobate la biso. Amen, amen. Amen. Yenda si alobaki wuto mosika kuna David etanga fandaki akali bolamu na nzamba le bite. L'Éternel est mon berger. Amen, amen. Amen. Comme il prend soin, je ne manquerai de rien. Bien-aimé, ce que Jésus-Christ a besoin soin na yo, tu ne manqueras de rien. Amen. Nazo insister mingi na écriture wana na temps otozali. Parce que na temps otozali moto muso akoko tala balebi confinement, alebi mena kolia nini. Komi tu na te soko kolia nini. Amen, amen. Amen. Toko na no kotelema pona kotanga likomi. Na kanisa toko zala molai mingi se penza lelo. Amen. Soko nzamba shungi toko kozwa 15-20 minutes. On a pour Kabola lipa na biso na poko na lelo. Amen. Amen, amen. Amen. Yoka. Voilà. Toko kozana le verset 25. Alobi Matthieu 6 verset 25. C'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie. Amen. Amen, amen. Amen. Yango tina na lobi na bino, bomi tungisana nukutu te pona bomo na bino. Amen. Amen. O vinanga komi tungisana nu te pona vina yo. Amen. Amen, amen. Amen. De ce que vous mangerez, ni pour votre corps, de quoi vous serez vêtus. Amen, amen. Komi tungisa te pona bomo na yo. Nini yo kolia na we etali nzoto na yo. Okolata nini na we etali makamba bilamba. Hein? Amen, amen. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture? Boni bomo eleki bilei na motuya te. Amen. Et le corps n'est pas plus que les vêtements. Nzoto na bilamba nini ndeleki na motuya. Amen, amen. Amen. Toko tuko fana. Toko balikangi na biso. Amen. Amen, amen. Amen. Alors, c'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie. Amen. Amen. Ne vous inquiétez de rien. En toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu. Pourquoi on doit faire connaître nos besoins à Dieu? Parce que lui, il prend soin. Amen. Amen, amen. C'est ça. Bon, nani babo senga na biso to kotali c'est pas na nzambe. Bon nzambe ye ayebi ko kipe biso. Amen. Amen, amen. Amen. Et si tato abotio, maman abotio, akoko sundola yo. Bible bi mwasi uti ko bota akoko sundola mwana.
mais nzambe ye alapaki ndai na po ya zana wale kina munene te. Amen amen. Kala biso batamukila pakanete bini nzambe. Parce que tozana nzambe na leki biso na munene. Mais nzamba zana wale kina munene te. Yango la pakandai na kombo na yemoko. Amen amen. Ala biso ko kaka te na kombo na ngai, hein? Na kosundola yo ata soko mokete, na kotika ka yo pe ata soko mokete. Amen. Amen amen. Na tango oyo tozali, soko zali ya nzambe, nzamba kotika la kosundola yo ata soko mokete. Amen. Amen amen. Soko zali solo solo mwana na nzambe, akotika la kobosa na yo te, parce que lui il prend soin. Amen amen. Amen. Yo katoko balitangi na mati. Alobi, regardez les oiseaux du ciel, ils ne sèment ni ne moissonnent. Amen amen. Amen. Bandeke oyo bapumbaka na mapata oyo balonaka te babukaka pe te. Amen. Osomona ndeke ake kobukisa bilanga na ye masango alonaki. Jamais. Osomona ndeke ake kobukisa bilanga na ye loso ezalaka te. Mais nzoka nde ndeke chaque jour aliaka. Amen amen. Ato sobokola soso ato tiele biloko akolia te okokuta azobalusa mabele parce que mokeli na ye azokipe ye. Amen. Amen amen. Amen. Na mokili okomona moto asombi ebwele akanjango na lopango atolesa yango te. Mais nzambe aza motindo wana te. Amen amen. Nzambe ye azokipe biso. Alobi kaka soko bosenge ezali tolakisa ye bosenga wana. Amen amen. En toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu. Amen. Ozana malade la qui sait bosenga na ezalini. Soko posa le za guérison, yeba ete Jésus-Christ est le grand médecin. Amen. Amen amen. Amen. Alobi c'est moi qui vous guéris de toutes vos maladies. C'est ça. Amen amen. Aïbisaki Abraham. Aïbisaki Abraham. Abraham nzamba memaki une expérience. Amen amen. Alobi na pesanga kaka mwana na Yohana. Abraham alobi mais il prend soin. Hein? Ya kipakanga. Akokipe likambo na ngai wana zobanga te. Abraham akomi akamati atie mwana alinga boma nzamba alobi nete. Abraham na mono za mondimi ya solo. Amen amen. Nazo douter na lisusu te. Mais mwana tuna kina no papa. Mais papa kuna tozo kende. Hein? Ngana memi bakoni. Na memi pe na moto. Yo simbi nani biloko nono so misala ba machete ozana mpundo tozana ye mwana misala ba memi ba biloko musu tozana ngo bosenga. Mais nazo mona tembe ko tozo kende ko bonza. Amen amen. Abraham alobaki na mwana na ye kuna na ngomba nzambe ye moko akomi pesela mbeko to ko bonza pona ye. Amen. Amen amen. Amen. Bien aimé, même mbeka oyo ko bonza pona nzambe. Même offrande yo ko pesa na nzambe e utie pa na yote nzambe ye moko ne mutako. Amen. Amen. Donc il prend soin même ya offrande yo ko pesa ye. Amen amen. Nzamba zozo soin ya nyonso. Omoni moto ena mbongo bela ko pesa na église. Eza makoki na yete Dieu a pris soin pour que yako ka kozala no fando ana pesa. Amen. Amen amen. Amen. Abraham tango découvrir le bi a pesa ki nesika wana kombo ya Jova Jireh. Amen amen. Nzambe oyo ami pesa ka ye moko. Hein? Soke lo ezate ya ko pesa. Amen. Ata sengio sala bo epona ngayo ko lelo lobi me nzambe na zane loka ko sala na ngote. Komitungisa te. Amen amen. Asengio ndimela liloba na ye. Okomituna me sene na ko ndimela ngonde ngini ya pesa ka ko ndima. Amen amen. Il prend soin. Hein? Parce qu'il prend soin, nous sommes dans le Sénat et à tout pèse. Amen. Yoka. Alobi. Et il n'amasse rien dans des greniers. Mais babomba kelo komo côté na bibombelo na bango nanda. Et votre Père céleste les nourrit. Kasi tata na bino azana lola alesa kabango. Amen. Ndeke wa lona kate abuka kate me tata na lola. Balobi pe bien. Yoka balobi bien. Rabini, votre Père, tata na bino, mais yende mutalesa kabande. Amen. Amen, amen. Soko tata na yo, azana capacité à couper sa mona ba voisin lipa. Et bon, yo mona na yanda. Hein? Mituna na motuna wana. Soko tatu abotio, azana makokia ko sombela, mona kasina ye lipa. Azana makokia ko tinda bakoko na ye na poto. Et bon, yo mona na oye moka boti. Amen, amen. Ndenge nini tako kipe yo. Ebongo siko tato ya biso ya lola. Soko azana makoka kolesa bandeke. Ebongo biso bana na o ya poti na nzela na makila na Yesu Christ. Amen amen. Amen. Akotika biso to se débrouiller te. Amen. Hein? Nzambe abenga ka mutu te pena kinde ko se débrouiller. Amen. Amen amen. Biso to za ba shege te. Yoka na Jean
chapitre 14 dans le verset 16 alobi je ne vous laisserai point orphelin. Amen, amen. C'est là tout tout rapidement Jean chapitre 14 au communauté vitamine mususu zawana verset 18 alobi je ne vous laisserai pas orphelin. Amen, amen. Yi akoko tika biso mokote alobi nini kozanga nga bino bokoka kosala eloko moko te. Sans moi vous ne pouvez rien faire. Voilà pourquoi tozana posa na yetango nyonso il prend soin. Amen, amen. Donc ye akipaka biso tango nyonso yoka toko bakotanga wana Matthieu alobi bongo bino boleki bango na motu ya te. Amen, amen. Soko bandeke wana ya zolesa wana ye tata na bino ebongo bino boleki bandeke na motu ya te mi pesa na no ya yo mona na nzambe oleki ndeke na valeur te soko nzambe na yo azolesa ndeke ebongo yo mona na nzambe. Amen, amen. Yoka alobi verset 27 qui de vous par ses inquiétudes peut ajouter une coudée à la durée de sa vie. Amen, amen. Nani kati na bino nyonso na komitungisa na ye confinement tokolala nzala bana mikolo yo tozoteka te. Amen, amen. Alobi nani na bino nyonso na basusi wana akoko mibatila même une minute na vie na ye. O maladi yango balobi ekomi na kitambo ezomata egeya koma ipene kabe yaka na biso batamonga fulao. Est-ce que yoko komi bakisela même une minute na vie na yo? Amen, amen. Donc yote motoko komi bakisela une minute na vie na yo mo pesi na bomoi azo garantir biso vie. Amen, amen, amen. Parce qu'il prend soin même de nos vies. Tout ça la kalandia momoko tuembaka tu es là au cœur de nos vies et c'est toi qui nous fais vivre. Amen, amen. Yende na katika cha bomo ina biso toza na tata te oya mokilo onga na zaka na papa na biso batu balanga nzembo ya bonzambe bayembi balobini balobi soko lele ni nzete kesalani ekokwe soko taleli tata kokufa. Amen, amen. Nzete ya solo ya koyeka mela oyo ngumba makate buka na kate nde Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Na yende nzete ya makasi oyo etenga makata to laleli yango mikolo nyonso yeku tolobi venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Amen, amen. Je soka lobi na nga bien aimé wana nzambe a géré. Amen, amen. Tango lobi nga ça veut dire que ezana mutu mususu te ange te mutu akosala pona yo. Amen, amen. Ezaba ange te mutu akosala pona yo ye moko nzambe akozala en action pona yo. Amen. Kasi pona nini verset 28 kasi pona nini bozali komitungisa na etali bilamba na tango lokolo oyo yozomitungisa pona bilamba yokalebi botala ndenge nini fololo ya kati na elanga ekolaka esalaka mosala te etongaka pete. Amen, amen. Soko okuti ba fleur na kati ya ba sika batu bafandi baloni fleur pelouse ya kitoko tuna pelouse wana to fleur wana ezobima kitoko et c'est ce qui n'est pas taillé tongela elamba mais fleur ndenge nini abimaka kitoko. Amen, amen. Biso pe nzambe ayebi kokipe biso meme na etali bilamba ya mokilo bilamba nani ya molimo te bilamba otolaki na nzoto nzambe azo prendre soin na biso. Bana Israël batambolaki na désert pendant 40 ans bazalaki kaka na elambo babimaki nango wana mais elamba wana ezalaki kosokama automatiquement na nzoto pressing ya nzambe. Amen, amen. Elamba wana ezokola na nzoto wana osomone elamba ekolaka elamba na vi na kati nango elamba yo ye munene elamba pe ye munene. Amen, amen. Soko bakomi place ya mulunge elamba wene bongo mekomi ya mulunge asalaki yango mpona nini il était capable de cela bien avant nde elamba latisaka Adam na Eve ntango akelaki bango. Elamba oyo ntango bango bazalaki kobitala bazomimona bolumbu te ntango bazalaki na ntango ya malili kaka ndenge bazalaki na bazoka malili te soki okomi ya mulunge kaka ndenge bazalaki bazoka mulunge te nzambe wana il prenait soin de poko koloba ete balobiki bazalaki bolumbu me bilamba bazalaki koka mulunge te bazalaki kotoka te ebongo ya bango mutoki eza po okoya bisika nini. Amen, amen. Nzambe wana azala bilamba wana
elamba moko wana nde Yesu Kristo akolaka nango azalaka na bilamba mibale te Bible lobi azalaki kaka na elamba moko parce que yango meme ezalaki kopesa bato nkela kotala bayebaka ye nani wana moto wana makelelo wana azalaka na elamba rouge wana azoleka amen amen tika baidentifie olataka elamba ka ya rouge mais Jésus Christ prend soin de toi amen amen yoka nzoka nde nalobi na bino ata Salomo kati na nkembo na ye mobimba atikala kolatisa te lokola moko ya bafololo wana ya bilanga Amen. Biso bato ndenge tolati ata na poka boye nanu tolati te koleka bafleur amen amen donc nzambe moto azosalaki bango balata motindo wana ebongo biso bana na ye po David ntango aexperimentaki bolamu na nzambe liboso na lio nzambe wana abateli na kati na butu na bazamba ye moko nzambe wana azobatela ye amen et David aexperimentaki ke nzambe wana azobatela ye nde David atikala alobi te afandi akamati lindanda na bandi koyemba l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Amen. Nde David afandi kabime oyo makambo nazomona oyo ata batikelinga biloko mukie na ye nango na zamba awa bapapa alobaki esala une semaine na ya kozonga me na kolekisa une semaine biloko yango ezosila te amen il prend soin nzambe wana azalaki capable ya kozwa soin ya Eli ayebisi Eli fanda wana na kobanda kotindelo biloko kuna na lola restauré ezalaka mais nyama wana biloko azalaki kozwa ezalaki kouta wapi mane eutaki na lola amen na lola kuna restauré ezali nzambe kuna aza na baange bayebi kolamba koleka biso amen balambaki mane mbula na mbula batindeli bato ntango bato balembi mane balobi na nzambe tolingi lisusu mane te tokomi na posa pe tolia misuni kuna na lola nzambe akotisi commande ndenge tukotisaka na restaurant commande échanger bo changer commande bolamba lisusu mane te lobi bolamba bakai botindela bango amen ezalaki bakai ya bomoi te to basi baboma ya mobesu te ezalaki kai basi balamba bango na désert bangaki bazwa koni wapi amen nzambe wana azwaki sio na bango na bacondition difficile kolekonga na oyo toza na yango bato bazokende voyage na kati ya désert mai eza te nini eza te ntango balelaki posa ya mai balobi na Moïse mai amen alobaki na Moïse tala libanga wana beta yango ekebimisa mai amen Bible lobi libanga wana ezalaki kolanda bango bisika nyonso bazalaki kokende libanga wana nde Yesu Kristo nde lokola libanga wana elandaki bango na pokwa na lelo mpe libanga wana ezolanda biso lobi mpe soko tolamuki libanga wana ekelanda biso lobi wana kuna libanga wana ekolanda biso po ete azwa soin na biso tozala na sofe te tozanga mai ya komela te po tozala na makasi na etamboli amen il prend soin et vous alors amen po bino bato ya mokili boko kotia biso na confinement gouvernement azopesa biso ya kolia te azopesa biso ya komela te azopesa biso ya kolata te Jésus Christ il prendra soin de nous amen naza na confiance na ye mpo na si namoni ndenge azozwa soin amen azozwa soin salobaki nini aza tata ya bana bitike mobundeli ya basi bakufela mibali amen donc nano atika moto moko te nano akosaki Abraham te yoka ntango Moïse nzambe atindi Moïse abi me ngai oyo nakokende nga moko nakende kaka boye naza incapable amen alobi na Moïse je prends soin amen alobi voici j'enverrai mon ange au devant de toi ndenebe soko lelo biso oyo tozali na esengo tozali na eyekamelo na biso kati na makomi na nzambe Bible elobi nini esika nyonso yo kotia makolo ekepesamela yo biso mpe Exode 20 ezali eteni mpo na biso amen Exode 20-23 na kanisa to 23-20 Exode 23 verset 20 alors voici j'envoie un ange devant toi pour te protéger amen na tango ya maladie biso tozali na ange moko nzambe atindi mpo na koprotéger biso il prend soin et vous alors amen na ntango bino bozoswa na vaccin kebima dans 6 mois vaccin kebima dans 1 année alléluia yesu azwaki soin ya kopesa biso vaccin bien avant biso nga naza déjà vacciné na etali bamaladi nyonso na mokilo nga naza vacciné contre corona naza vacciné contre n'importe quel virus bokobimisa lobi amen makila na yesu kati na nga
yango toyembaka na banga te na kobangela kote C'est ça. Yesu kati na ngai maladi nini ekobangisa ngai Amen. na kati na ngai yango munganga za libanda te munganga na ngai za na kati ya nzoto ça. Alléluia Amen. yango munganga za na ngai na kati ya nzoto tango estomeke bela atie loboko alongo les yeux déranger tango mutu ekesala pasi akotia loboko alongo les yeux sala mutu pasi bango baza na minganga libanda voilà pourquoi bakokima mbangu kokende koluka minganga na bango yanga munganga nazotambola na ye na nzoto nga nazotambola na ambulance na kati ya nzoto amen amen il prend soin Bible bibanda Israël batambolaki na désert na se ya moyi ya makasi moyo nanu nga na otoyoka te na depuis tozala Kinshasa mais bana Israël na kati ya moyi ya désert yazaki kobatela bango amen amen Bible bi na tongo azalaki wana lokola niwe mpona kobatela bango contre moyi na poko ntango milile azalaki na lolenga likonzi na moto et Bible en de témoignage ezala lipata na nkembo ezala likonzi na moto ezalaki kotika bango ata soko moke te ezalaki na bango tango nyonso ata mokolo moko te koloni defesanga koko wana poko mpona koéclaire bango amen amen bien aimé biso mpe ata mbala moko te likonzi na moto ekozanga kozala liboso na biso mpona éclaire biso parce que Yesu Christo, il est le même hier aujourd'hui et éternellement. Soko mpona bana Israël asalaki bongo mpona biso pa kosala les mêmes choses. Yoka, alors bini, voici j'envoie un ange devant toi pour te protéger en chemin et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Amen, amen. Moi, je n'en zamba zoya pour na kokamba biso na nzela pe kokomisa biso esiko nzamba zo mema biso. Amen. Biso toza na double marche, toza na marche ona mokili, toza na marche mosusu na molimo. Na molimo, moi je vois komema biso kino tokokende na lola. Amen, amen. Na mokili awa akomema biso bipai nyonso nzamba bongisi mpona biso nanu na mokili awa miso aza nango nanu amema biso ti na molimo mosantu po ezali mpe elaka mpona biso amen amen nzambe tellement qu'il prend soin de nous apesi biso kaka biloko ya mokili oyo te apesi biso na ya molimo amen il prend soin Jésus-Christ il prend soin au point que même ayebaki kende lokola koya kozwa biso alobi nini je m'en vais vous préparer une place amen amen il prend toujours soin même il y a bajour futur même il y a présent amen amen na présent awa alobi akotika biso bitike te akozala na biso akozala même na kati na biso na kati na biso akozala na forme nini na forme ya molimo mosantu amen amen mpe azotambwisa biso biso tozomitambwisa biso moko te amen amen yoka alobi tiens-toi sur tes gardes en sa présence et écoute sa voix. Problème na batu mingi lelo yangwana. Baboyi koyoka mongongo ya mwange. Amen. Yango biso tembaka biso toza na mwange. Ata bafingi biso balobi keno po toza na mwange. Biso tokotika mwange. Amen. Po toyebi valeur ya mwange nzamba pesi biso. Alors l'ange de l'Éternel campe autour de tous ceux qui les craignent et les arrache au danger. Amen amen. Mwange toza na ye aza pona kobatela biso soko makama ye. Mwange toza na ye aza wana pona kopesa biso nkembo, nguya, makoki nyonso toza na ngo bosenga. Amen amen. Mwange na nzambe nzamba lobi akotinda ye. Amen amen. Seleme loko moko asengi alobini boyoka mongongo na ye. Ne lui résistez point parce qu'il ne pardonnera pas vos péchés. Amen amen. Moi je on nzamba tindi yaza pona ko l'exception nzela. Akolimbisa te. Yesu alobaki na ba pharisiens bokoki kofinga ngai. Amen amen. Mais ezala lisumu moko soko bosala ekolimbisa mela bino te soko bofingi molimo mosantu. Amen. Ebele lelo ba choli molimo mosantu na ba forme nyonso. E bazoko bakotola molimo mosantu tirelo. Lelo bakonza bamboka bakangi l'église bacholi molimo mosantu. Amen. Amen amen. Bamoni nzamba ze incapable à guérir maladie. Mais moi je te dis ce soir que Jésus-Christ prend soin. Amen. Amen amen. Il prend soin. Mokolo bayaki ko kangaye na Pierre po bafuta mpaku, il a pris soin de Pierre. Alebi na Pierre ko banga te kende kuna. Amen amen. Okoloba mbisi. Sokolobi mbisi okofungola ye okukuta mbonga kofuta mpaku napo na ngai napo na yo. Amen. Amen amen. Il prend soin. Amen. Mokolo oyo Pierre atuna ki alobi na yemeye bisanga na miyope. Biso nga naza na mwasi na bana. Ba André na ngaleki na biso André aza pe na mwasi na bana. Ba Jacques oyo baza na basi na bana. Totiki biso nyonso basi na bana. Totiki ba mabota na biso banda ko tondimi kolanda yo. Tokozwa nini? Amen amen. Alobaki na Pierre na siècle oyo tozali
okozwa mapamboli parce qu'il prend soin. Amen, amen. Alebi pe na basieko ekeya, okozala na bomo ya sieko. Bien aimé biso tozolanda Yesu pona lipa ya lelo te. Lipa ya boulangero te. Tozolanda Yesu pona lipa ya mikolo na mikolo. Soko totangi na Matthieu 6 wana, okota la place alaki ba yekoli ko sambela na kanisa na verset 9. Alebi na boni, tango bozo sambela bolo baka, pesa biso lipa na biso ya mokolo na mokolo. Amen. Tango biso tozosenga lipa ya mokolo, tozosenga kaka fufu na ponute. Tozosenga pe etenyi ya liloba na ye ekoko kamba biso na mokolo ya lelo. Pe na mokolo na lelo tozali na liloba oyo ezokamba biso. Amen, amen. Nzambe atindi sango na tango tozali pona ekamba biso. Sango na tango na suka oyo yaki na nzela na mosakoli Branham eteyami na mobimba na yango. Na tango tozali ezali susu na eteni moko te ya sango oyo ezangi kozala sefengwani. Amen, amen. Eloko monene ya suka oyo bato bazalaki kozela pona komona bozongi na Yesu ezalaki bozongi ya likondi na moto kati na eglise. Elelo na oti kotangelo ete mwanje na Nzambe likondi na moto azotambola liboso na biso. Amen. Nzambe azwi soin ke liloba oyo etema na minoko nyonso ndenge nazotia yango na poko na lelo nazosangisa français na lingala pona nini poko azoka lingala sosolanga malamu. Amen, amen. Nzambe azwi soin sango oyo etemi na minoko nyonso na mokili. Amen, amen. Alobaki ni esengeli nanu sango oyo etema na mokili mobimba nde nsima na yango suka ekoya. Amen, amen. Elelo Nzambe azotinda biso ba oyo tokende koluka baponami ya suko babatami na bisika babima baya bandimela pesa yango oyo soko bandimeli yango nde bongo nsima na yango tokokokende parce que lui il prend soin. Amen, amen. Amonaki ete liloba yango moko tokobunga parce que Bible eselobaki la lettre tue. Amen, amen. Yango nde pona biso a disposer biso pe molimo mo santo. Bible lobi l'esprit vivifie. Amen, amen. Molimo mo santo likolo na maloba oyo ezozwa bomoi. Pe bomoi wana na kati na biso ezo se manifester. On les reconnaîtra par leurs fruits. Molimo mo santo bomoi wana soto koti na kati no ekesali ete yobimisa bambuma. Amen, amen. Bambuma eza ya yote tala étape ya nzete ebimisaka mbuma me mbuma wana eza ya étape te eza ya nzete. Amen, amen. Biso pe tokobimisa bambuma bato bamoni bambuma wana eza ya biso te biso tomemeli kaka Yesu eza bambuma ya Yesu me lokola biso toza bitape ya nzete ya azali biso nde tokomema mbuma bato nyonso bamona mbuma. Amen, amen. E na ntango lokola tozali molimo mosanto Nzambe apesi yango na moto nyonso aza nango bosenga. Molimo mosanto bakosi bato mingi. Amen, amen. Nakati na message bakoseki bato soko kaka obandi kotanga ba brochure oyo mbala moko zi molimo mosanto. Ba musu balebite soko kaka to batizo na mai obimi mbala moko zi molimo mosanto. Ba musu balebite soko kaka ndimeli ke Branham azanzambo zi molimo mosanto. Ba musu bakosi bato na bandenge nyonso kokosaka bango te bazi molimo mosanto. Mais molimo mosanto tina poko na lelo ezopesa mana ndenge bayekoli bantoma na ye bapesaka yango na bato. Biso lilakisi oyo tozote ya bato eyekameli likolo na malakisi ya bantoma. Amen, amen. Tozali basé sur l'enseignement des apôtres et de manière apostolique le Saint-Esprit est transmissible. Amen, amen. Esengi moto azana yango nde apesa o yango. Amen, amen. Pe esengi azala moto atindami na Nzambe pona kopesa kango na bamosusu. Lokola Pierre epesamelaki ete atiela bamosusu maboko po bazwa molimo mosanto. Tina yango Philippe ateyaki na Samarie mais Philippe epesamelaki ete atiela bato maboko bazwa molimo mosanto. Yango babengaki Pierre aya atiela bango maboko bazwa molimo mosanto. Amen, amen. Paul etango ate kote ya na Efese atei atuni bato wana bino bosi molimo mosanto wuto tango bino bondimelaka ti lelo bosi molimo mosanto balobi na ye toyoka kutusanga molimo mosanto te ebele mpe baza na mokili lelo bayoka nanu kutusanga molimo mosanto te me nazwi biso eza na molimo mosanto moko Nzambe apesi mpona ezwa soin na biso. Amen, amen. Ntango azoloba ete je ne vous laisserai point orphelin. Amen, amen. alobi na kozalela bino mikolo nyonso meme na kati na bino na kati na ngai oyo Nzambe akokota ndenge nini bobeleka na lolenga molimo mosanto. Amen, amen. Na lolenga molimo mosanto e aza na kati na moko ya bana na ye. E soko moto alingi akende lobi lola parce moto nyonso azobanga fin du monde epusani mais fin du monde ozobanga. Amen, amen. Nalobaki na bino bateyi biso mingi badécrit biso forme elolo ezali eza na baporte babalabala toyembaka mboka pole mpe kitoko babalabala batya or eza kitoko koyemba yango eza mabe te mboka pole mpe kitoko ezali ya solo. Amen, amen. Parce que comme Jésus prend soin de nini je m'en veux vous préparer une place. Ye déjà azotongisa mboka wana il prend soin. Amen, amen.
ezali ya solo. Mais est-ce que yo oza na ticket po yo po kende na mboka wana? Comme il prend soin azopesa pe makoki lelo koka kozala déjà na ticket na yo. Amen amen. Lokola tata nyonso malamu soka linga voyager na bana na ye bana bakende komisombe la ticket na mbongo ya poche na bango te. Tata kosomba ticket po na bana nyonso bakende na voyage. Biso pe Yesu lokola moto malamu lokola tata ya malamu asayebi kopesa biso ticket. Amen amen. Soko zana no na ticket te yake pa ya tata ye moko. Kokende pa ya voisin te, kokende pa ya cousin te yake pa na tata ye moko. Amen amen. Tata ye moko nde moto aza na ticket akopesa o yango. Amen amen. Molimo mosanto nde assurance nde ticket ya voyage. Amen. Soko zana molimo mosanto te ozali na ticket ya voyage te. Amen. No etali molimo elamba ya kitoko otoko kolata na poko na lelo ezali molimo mosanto. Amen amen. Parce que molimo mosanto nde ketinda biso tozala bato toyebi koyika mpiko liboso na makambo ya pasi liboso na mafinga. Amen amen. Liboso na matoni ni de kesala ete biso to kipeta ka bafingi biso molimo mosanto. Pona nini il prend soin de nous. Azolongola biso meme mosisa bololo amertume. Amen amen. Poso wana yo yoka ke matako asala yo mabe te molimo mosanto azopitnola meme mosisa wana. Amen amen amen. Azokata azopindola masumu na misisa na yango nyonso abwaki yango libela pe yo zotikala pepele. Il prend soin. Amen amen. Et vous ye azoza soin na biso. Ezali eloko moko te tozala ngo posa oya kozanga kopesa biso. Mais soko zana posa eloko ekomoni nzamba apesi yango te yebete ya tata malamu. Amen amen. Bible lobi soko bino batu mabendenge boza wana soko mwana no asengi lipo kopesa libanga te. Amen amen. Yepa bi kopesa biso ka biloko malamu. Eza motu ya pona biso. Tata nyonso na mokili soka moni mwana nazo sakana na mbela kotikela yango te. Amen amen. Ata soda soka zana munduki atalinga mwana ne mingi mais soko mwana zo senga pistolet ya papa pa sakana nango na limite ke papa na kotikela ngo mwana. Bien kalinga mwana ne wana mingi. Biso pe nzamba lingi biso mingi soko tozo senge biloko ya pamba pamba akopesa biso yango te. Amen amen. Alobi en toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu. Mais kobo ça la tena libonde la lobaki nini to senga ka ke ta volonté soit faite. Amen amen. To senga na nzambe noso totana ngo bosenga mais toza la sûr que kati na mokano na mobimba komisa eza na mokano na ye. Amen amen. Pas na personne dakisa okoko senga na nzambe te ke nzambe pesa ngai makoki na bomande ko na nzambe pa biso yango. Non non non. Okoko senga nzambe te nzambe pesa nga mutema makasi na ye na ye. Nzambe pa biso yango. Non non. Il prend soin pour nous couper sa biso biloko eza motu ya pona biso. Amen amen. Akozosio na biso eza te ka pesa tala te po pesa yo na buzoba te. Ya couper sa biso eza motu ya. Amen amen. Na Pierre alobi na biso nini? Alobi la fin de toutes les choses est proche. Soyez alors sages et sobre. Na expliquer ki mbalele ki sobre elingi koloba nini? Elingi koloba koyeba même biso batu. Bi esengi te to lokota biloko nyonso ka to libi ke nzambe mutapesi. Te. Tokozwa oza motu ya pona biso. Poto yeba kokende kokutana na ye. Amen amen. Nandimite ke moto soka ninga kende kokutana na président de la République atazala kana veste ta kokende kodefa. Amen amen. Parce yebi ke moto bakenda kokutana na ye na motindo bwe. Akolongola biloko pamba pamba. Pa yebi ko nazo kende kokutana na za mutalokoma. Yope soko ningo kutana na biloko pamba pamba. Amen amen. Luka elamba ya malamu ekesali te soko na présence na ye bandi mayokota na kati ya sala réunion na mokonzi. Et l'autre koko ndimisa biso na présence na nzambe eza molimo mosanto na ye. Amen amen. Maloba oya pamba na biso ke za lokola motuka ataba pakola ngo pentira kitoko ateza na ba pine ya minene ateza na ba kiti balati sango bilamba ya chair mais soke eza na moteur ezanga essence na kati motuka wana ezanga tina. Amen. Omona ka mutu soka motuka esili essence akoko sunda motuka ana tana kati ya zamba pona nini eza na tina te po essence ezangi yango. Bien aimé yo pe soko zata na ba brochure 200 1200 nyonso mosakola teya oza na ba bible na ba version nyonso bateya na mokili mais soko molimo mosanto ezate likolo na nyonso wana ato yebi ba citation nyonso mosakoli bwana na monoko mais soko amen amen soko molimo mosanto ezate bible lobi ozaka kolokola tono ya vide ezosala makelele ya pamba. Amen amen. Na tango tozali nzambe ajuswe na biso na makambo nyonso apesi badon po ete bako zala lokola garanti pona libota na nzambe. Tango pasi ke ya tokutuna nzambe pasi mutuan. Maladi biso tozo banga ngote po nzambe na biso asale de la biso bien. Et lelo tozo vivre en paix. Amen amen. Toza na courage biso tokoko banga te ko pesa na mbote na loboko po o azakati na biso aleki azana mokili na monene. Amen amen.
eza lelo tende bato babandi kosokola maboko. Amen amen. Tosokolaka maboko mikolo nyonso. Po tolia fufu tosokolaka maboko. Po tosimba biloko mosusu tosokolaka maboko. Amen amen. Mais tozali garanti na molimo mosantu. Amen amen. Ye nzambe atindaki molimo mosantu po ete ayeba kogarantir biso nyonso toza nango bosenga. Eloko ya motuya mpona biso oyo tokokozanga te na biloko nyonso nzambe azopesa mpona ezwasio na biso zala na molimo mosantu. Kozala na maloba pamba te mais zala na molimo mosantu. Amen amen. Ndenge nalobi motuka te eza kitoko soki ekufeli opa na essence okosundola yango. Place ekufeli wana okomona chauffeur akiti akangi baportiere ake koluka eleki motuya meme na motoka. Yebisanga essence akosomba ya $10 mais motuka asombaki 2000 5000 20000 dollars akotika ngo na balabala po ezangi essence. Bien aimé, yo pe ato yembelaki Yesu, ato teyaki liloba na ye, ato binelaki ye, ato sala ba voyage missionnaire ya ndenge nini. Soko za na molimo mosantu te akotika yo wana na balabala oza na tina te. Amen amen. O eleki motuya zala na molimo mosantu po na nzela na molimo mosantu ndako zaswe na yo. Nzambe apambola yo. Amen. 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 Molimo mosantu